Donc comment est-ce que ex première dame na kombo ya Marie-Olive Lembe alobi ete mobali na ye aza mwasi te aza soda. Dossier ngo ya encore makasi. Debité bana ibe ba cité na ba liwo ya Floribert Chebeya. Liwa ya Chebeya bokoyoka nde liwa ya Chebeya ndenge la kufaki. Que pasteur? Kwa Kabila toyambaki ye. Kabila Laurent aza papa na yete. Azaki sok soda na ye ba mercenaire balwaki na Rwanda so ipe azaki mercenaire te soki ndenge nini. Aye na zela Laurent Désiré Kabila abomi Kabila mukolo azui bokonzi. Mais yoka siko ndenge azwa kuboma Floribert Chebeya. Floribert Chebeya azali mutu ya droit de l'homme oyo babenga international. Musala na ye kolobela ba peuple. Sikoyo Kabila azalaki na SIA puisque Kabila na RDC azalaki na tout. La police yaye, FARDC yaye, auditorat yaye, benani garde républicain yaye, oyo tozobenga bana mura oyo yaye. Tout ANR, DGM tout yaye. Po Kabila azalaki kolobi muke omoni ndenge leki na ye jowe abeta ka roulage masasi ya na baramoto ta na moi. Bango bazalaki bongo. Obomi ngombe baleli mutu bazolela te. Nzambe atikaka bana Israël te. Marqué banyoko maka 40 ans na isobe mais suka bakota. Mboka na biso ekomaki biteni oleka boy Kabila oleka boy Jeannette Kabila oleka boy Zoé oleka boy Olive Lembe tokotambola wapi. Ejele moyo ezabisika tozala kotambola. Yo utia una bikumbe ya bangome na basili na bilamba. Mbula lokola basoda ya UNIT. Les premiers les 30 gana vivre basoda UNIT. Asokola mai sans savon. Ayebaka sous-vêtement te. Ndenge moko na bango bakabila oyo. Kabila eska ayebaki mayonnaise. Lelo yeto yambi yo ozwi gele mo bloqué. Oh ngai China Rambo. Soki à 100% rien. Mais ozotala nanu kamwa mutuna elongi net yanga ndengo yakite. China Rambo yebaki yango. Okanga gele lelo yaka le sujet le yango. Lobi ba sepele wapi. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israël Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste et troisième millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais, défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Yahweh, sunga peuple congolais bitumbo tozobunda, Ezaya nzotote, Ezaya molimo. Archevêque Koutino Fernando, Yahweh, sunga Bishopé, John Makiese bitumbo. Et c'est la kanga opé ça ina motema tant bosanga na ka vraiment ebelé liboso ya ba poste récepteur na bino topi betando ke pona kolanda oya bino chaîne oza créé par ya mwana Congo na kombo ya le Congo ne tombera jamais. Na répéter na bino chaque fois que toi le Congo ne tombera jamais. Congo na bisaf Congo ya Fumu Kimbangu Congo ya Mama Mwilu Congo ya Diangenda Congo ya Papa Mpadi Congo oyo Kimbangu wa monela pasi Congo oyo yaka boye bango que uta avant tout bongo lipanda uta ou bien avant bongo colonisation Congo na biso zara bongo naka kaka Congo ya kawana yango était biso tout bongo inspiration et longo na l'immortel le prophète John Kese to boulaki bongo topé a boulaki bongo sous l'inspiration du Saint-Esprit pour être créé chaîne oh le Congo ne tombera jamais mboka oyo et kokoyaka soko mokete to ciblane mingi information oya bino molobeli mwana Congo na kombo ya Neville to kodima swangi a ciblane quelques informations topé actualité politique ya Congo démocratique mboka oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ou Kantombolo Fachi Béton à quoi gérer avec un pacte na idéologie. Bandero balandina ba milo moko to
Tango émission moi na Congo na chaîne le Congo ne tombera jamais bandi boye bisa ba voisin na ba voisine batika makelele oya bango TV bakanga yango to ba diminuer volume parce que bango kala tembu lebeta réseau ko bango perturber parce que makambo ndeza awa bokoto bo benga ba voisin batala bo information parce que ande place makambo bongo ezali to bongo na pasteur ayi asa bongo parmi ba premier président il y a parlement debout il y a IDPS au banda bongo idéologie ba parlement debout do pesa ba information IDPS to ne bongo awana 11e mairie limité na permanence IDPS to moni bongo mikolo oyo wuta mona mboka Fachi Beto akomi bongo mukonzi Afrique ba nungu ekomi pebele yango le to beta bongo masolo ya Floribert Chebeya masolo ya liwana parce que et tombami encore makasi. Donc comment est-ce que ex première dame na kombo ya Marie-Olive Lembe alobiete mobali naye aza mwasite aza soda donc Kabila aza soda et le bibongo ebele bon comment est-ce que je l'aime et encore dégarpillé je n'ai que bongo vidi ya koleka nyonso le to beta masolo bongo na pasteur ayi pe lisusu matata mponyo mapondo pa ki bongo ex premier ministre na gouvernement ya Kabila boye bango dossier Bukanga Lonjo ezolanda ye pe basangoye encore que Vital Kamerhe Lwakaningi le président ya INC oyo aki bongo cité na dossier à 100 jours azo senga bongo libération pe en plus poste de ya premier ministre fallait à gagner yango toujours si mais drapeau et le Congo ne tombera jamais to aussi sana bango pasteur ayi to traîner te mbotena. Bonjour papa journaliste Nangai. Boni ba santé. To komi na santé pour to komi ba konzi ya Union africaine. Afrique mobimbe komi ya biso. Mais to moni pele comme si biso fier makasi comme ba konde. Bo tango ozana ndako bakangile libanga ya munene ko sepela te. Mais bakangile ya chimukunzi ya munene. Ya Afrique mobimbe yango to sepela yango to asem. Ah non c'est le quoi célèbre nondeni. Oyoka kite ko ya mokonzi kolongwa nano na Addis Abeba bele ya esengo bwabunyu bwajisanga mama mufu achikosu ebele ya esengo mama kuika bwa kufito kundia nani wa esengo mama Mobibi azali présidente ya Ligue des femmes ya Matete ebele ya esengo akuika bwa kufi wana kuuta ya mokonzi na Addis Abeba tokobeta masolo wana na ba détail mais pasteur ayi nebiki aw information zanga te to ki basango que dossier il y a Wakibongo président il y a droit de l'homme il y a Kala la combo il y a Floribert Chebeya dossier ngo il y a encore makasi to ebité banani pe porter citer na baliwo ya Floribert Chebeya ça va avant to que na pese réponse na ko pesa ba abonné na biso bambote igete le lymphe igete le lympho nel finda lo iket lo l'info nel finda o balanda ka passer ali mwana 12 ans awa na 10e na base o ya IDPS o ya bundate akufite lelo azana bomo azwi ndeke na maboko na yeko zuwa siko aigle Fachi aigle tozwi présidence ya RDC to yeko zuwa ya Afrique ce n'est pas Union africaine Afrique pour que la minute tozo pe ya Asie yozolala aigle ntoko zuwa pour ba moni mayele wana ezoko kwa ko diriger monde mobile to diriger pe na États-Unis et yango wana na pesi finda mbote na lolefu na pesi bino bambote bele esika bozali bo s'abonner massivement na chaîne oyo pasteur Ali mwana 12 ans apesaka information ya solo ya lukutate boko yoka ndenge na kosembola na kosema ndi insakila ntindika liwa ya Shibeya boko yoka nde liwa ya Shibeya ndenge la akufaki que pasteur epesa pasi na mawa wana komona mutu ayambi yo na ndaku na ye uti soki wapi ukomi kobomela ye bana epesa pasi kwa Kabila toyambaki ye Kabila Laurent aza papa na yete azaki soki soda na ye ba mercenaire balwaki na Rwanda soki pe azaki mercenaire te soki ndenge nini
aye na nzela Laurent Désiré Kabila abomi Kabila mukolo azwi bokonzi. Mais yoka siko ndenga azwa kuboma Floribert Chebeya. Floribert Chebeya azali mutu ya droit de l'homme oyo babenga international. Musala na ye kolobela ba peuple. Musala na ye ko biksa batu. Chebeya babomi ye akufi pwana ko sauver famille biologique na yete kolobela famille na ye biologique te me kolobela peuple. Nde yango peuple nini Chebeya azali kolobela. Boyoka ka wana Congo likambo izo pela izo yinda. Na este tozo lala te pongeza te bazo violer bana mike ba violer ba mama bazo violer na ba papa baza ko violer yo ko tuna ke pasteur ali mona 12 baza ko violer papa ndenge nini oui ba violer ba mama bazo mona na lisusu te ba kimi ba violer bana mike ya basi ba kimi siko ya kangi papa il faut violer papa sima yango wana baza ko violer ba papa sima on est kindo kité di manière spirituelle eza kindo kité oyo bazo benga ba PD. C'est marqué wana bangwana so bayebaki biloko wana toyebite soda utizamba sali soki nane soki combien de mois assez atondi phase a violer amoni mwasi ya ko violer te amoni pe mwana ya ko violer te akangi papa violer ko violer azo violer papa abomina ko boma ndebo yokaki kuna liwa moyen ya kolobezala kite en tant que Chebeya za congolais 100% azana Congo mulobeli ya ba peuple azalaki na ba film wana nyonso. Film wana eza koya sikoyo Kabila azalaki na siya puisque Kabila na RDC azalaki na tout la police yaye FARDC yaye auditorat yaye benani garde républicain yaye oyo tozobenga bana mura oyo yaye tout ANR DGM tout yaye service d'enseignement yaye surtout Kalev Mutondo oyo akokufa liwama to silani menanu bakufite kosila c'est-à-dire il faut kufa kosila na otambula ozali otambula omona mopepe ozwa mopepe me baninga na mabele basi bapola wana eza kosila ti lelo kande na esila te kande esila te ba o batu bakufeli batu ebele baye koyebisa Kabila boyi moto alinga kotso na CPI na minito ezali Floribert Chebeya Kabila lobi Chebeya ezali nani tellement Kabila yebaki lote o moto ya droit de l'homme pesa mutu na ye ndenge basenga mutu ya Herode. Tant mwana mwasi wana mwasi aza koluka Philippe abinaka mabina bopesa mutu ya Herode Kabila lobi bopesa mutu ya Chebeya nani akopesa mutu ya Chebeya batali bo General Numbi le général John Numbi babeti masolo na bango papa esili sikoyo na biro wana ba policier mususu bazalaki batu mususu bazalaki koloba teke batu nyonso bazalaka mabe ba congolais pe bazalaki o baza ko sepela te na baliwa ya ba congolais mbala moko bavandaki na bango po Kabila azalaki lobi muke omoni ndenge leki na ye jouer abeta ko roulage masasi ya na baramoto ta na moi bango bazalaki bongo obomi ngombe baleli mutu bazolela te yango wana basali kabale na bango John Numbi abengi Floribert Chebeya na moi tango abengi Floribert Chebeya akanisi moninga wana abengi aza général peut-être azana ba rapport ya kopesa enzoka zo benga akende kobomai tango abengi Chebeya bola nanga bie bato bala nanga lisolo wana puisque ezali solo te ezali histoire te ezali solo yango wana na minute oyo ekangi Kabila na John Numbi na kingo na minute oyo yango wana Chebeya ye na chauffeur ayebisi chauffeur toke ba bengi nga na général John Numbi baye John Numbi azaki na bureau siko bureau ya mipanzi colonel moko azalaki 4 major azan 4 bango nde babimi ba témoin mikolo so moni likambo ye wuti koyinda bango bandimi balobi bamona kande bazoboma Chebeya biso tokotanga bakomona bango te puisque babateli bango justice nde kokata masolo wana nyonso mbala moko babengi Chebeya ye John Numbi abimi na bureau ayeko yamba na couloir moninga pe baye bayambani nzoka basi ba préparaki ba sachet vive na ba scotch tango baye basololi abengi batuna bakangi Chebeya maboko pa ta bakangi général wana colonel bazaki na bureau bazomo na fenêtre qu'est-ce qui se passe là-bas nini yo legali banda kuna chichi pita pambelu hapa oh badi ba shupa muntu oh bazobo mamutu nani oh Chebeya mutu ya droit de l'homme mais moye baloba ezate bakangi Chebeya bazui sachet balatisiye bazui scotch baskotcheye pam esili
mutu soki ozana se ya mai ozana bobone te ozali na oyo tobenga ba plongeur te basalaka 3 minutes c'est trop mais oyo siko baskoche ye étouffement mulunge chifuidije étouffement chifuidije mutu atala liwa ndenge azokufa moninga obengi ngai oyo nini nazomona oyo nini ale shebe ya kufi bazwi batie na biro balongwisi sachet asha kufi batikaki wana po bayebeske akufi ou akolamoka batikaki na biro ya jonombi akufi bimili banda bakangi chauffeur bazwi bembe shebe ya batie na mutuka basombi bakapote basombi babeshi babwaki na mutuka bakei kotikango na matadikibala nzela koleka ba Kongo baleki matadikibala batsunduli mutuka mopanzi wana batiki meshi batiki bakapote bakei na chauffeur babomie na masasi bakei kokunda ye na lupango ya colonel so colonel ya Kabila wana sikoyo na tongo bato baye kotala mutuka me mutu wana kati ya mutuka wana kufa baye kotala boye kapote gouvernement ya Kabila balobi ndumba akufeli basi babomie na basi me basi yango baza wapi tomoni ba meshi tomoni bakapote me basi yango baza wapi liwa ya shebe yango wana tango abimaki alakaki mwasi na ye na bana misato babengi ngai pa général Numbi nazokende nde mwasi fundaka ye international droit de l'homme mutu munene baza so 13 ONG fundaka ye tellement Kabila za na pouvoir bazo couvrir kaka fundaka lelo mwasi aza na France akoya aye ko funda likambo ya shebe ONG wana 13 batelemi balobi jamais mutu ya droit de l'homme munene boy akoko kende oferete yango moni biso ba passer ali to baka mwinda jamais babomba kango na sa mesa liwa ya mutu ebetaka kaka tango yozo boma ozo violer mwasi ya mutu me ozana kati ya ndako mira ndako ezofunda ezoloba o balobaka mira ezana matoi nzete ezoyoka o lwambo ayembaka ke yo telemi na kwe ozonokela mbula ba chauffeur taxi bamona kayo yango wana lelo liwa ya shibe ya ebimi eza yango moko te awa bauti ko bengisa Kabila na jo Numbi baya nanu koloba bapesi bango ba mandat te nini te me babengi bango baya nanu ko expliquer ndenge nini shibe ya kufi nde oyoki lelo Olive Lembe na RFI alobi Kabila za soda amwasi te ezanga ite eza Olive Lembe nini tindi alo babo asha yebi ke sepe ko yamba bango pana ko boma ya mutu so bomi ye oyebi condamnation ya mutu na prison condamna mort yo bomi siko toko yeba tango bazo ya John Numbi akoyebisa biso abomaki shebe ya pona nini nani atindaki aboma Floribert shebe ya Kabila koya babomi shebe ya pona nini soki ke oyeba makambo tozolo beza ya solo soki docteur Mukwege akimate balinga baboma ye puisque même film wana oyo Floribert shebe ya zalaki nango yango pe docteur Mukwege azalaki nango ye kutu mutu azaka ko soigner ba violeur wana ba o batu bazaka ko violer ba mama na bana mike wana oyo kaka periode moko ke baliba boma docteur Mukwege akimi awaza na poto ba film ezali yo bomi osali mais suka jojo chula kinjojo mena mpusuto mukoloko ya likorodo nde mukoloko bima makwanza te ole likorodo lelo makwanza ko yako bima yo sima ya mikolo c'est pasteur Ali qui parle moi na 12 ans j'ai dit la vérité zo bima poto zui pouvoir oya bosembo oyo moni lelo to vandia ona nzete gaz ebeta kalisusu te masasi ebeta makalisusu te Shadari mbangu kadi manawe ba jeune ya PPRD mbangu oyo Papi Ntamba mbangu mutu akoya kotungisa biso azate enlèvement ya batu na baketch na ba moto abue pia yango moni to vandi lelo tozolo babosolo po nzambe suka tika kabana na yete ata we umeli butu suka tongo ekosala nini ekotana
Bandero Balandi, le Congo ne tombera jamais. Toi, bel et bien, pasteur Aïe, Aza parmi les leaders numéro 1, il y a Parlement debout, il y a UDPS. Tu as mis pour l'information, à la page, parce que vous voyez comment est-ce qu'elle n'est vu tout comme moi, le Congo, sans Zoukoutoulou Kapiné à train à kiki. Et le monde a où quand on voit Fati Béton, Tokolanda bonne information, si Nasuka. Pasteur Aïe, tout le monde GLM Lelo, et ont GLM Oyakala. Pas Yakala Oya, 4 ans passés, mais Yakala Oyakala, qui n'ont déjà tous les gabissos, c'est de la mort, on a malé, mais non, Nyoso, on a. Tout le GLM est comme libre, peut accès comme bon terdi na mutu nyonso, c'est qu'on est. Na pesi na nuigete mbote, Nelly fundi, nazo pesa bino mbote, Nelly boyamba pasteur Ali. E yango na lobi boye. Nzambe atikaka bana Israël te, marqué banyoko maka 40 ans na isobe, mais suka bakota. Mboka na biso ekomaki biteni ole kaboy o Kabila ole kaboy Jeannette Kabila ole kaboy Zoé ole kaboy Olive Lembe tokotambola wapi ejele moyo ezabisika tozala kotambola yo wutia una bikumbe ya bangome na basili na bilamba mbula lokola basoda ya onit les premières les 30 gana vivre basoda onit asokola mai sans savon ayebaka sous-vêtement te ndenge moko na bango Kabila oyo Kabila eska ibaki mayonnaise lelo yeto yambi yo ozwi GLM bloqué ngai China Rambo soki 100% mais ozotala nanu kamwa mutuna elongi net yanga ndengo yakite China Rambo yebaki yango okanga GLM lelo yakalisu GLM yango lobi ba sepele wapi bana quartier wana GLM Kabila GLM ya yango barrière tout balongoli yango facha lobina lingi koyoka te tout balongoli olie ke obeta ba tour ya milai okomi kolongoli GLM obeti trans sosimat yo vert esengo wapi oyo na yebisho mama utaki kokufa mukolo fachi beto utaki Ethiopie GLM esengo wapi metango tozalaki koloba biloko awa kaka biso oyo bazolo babolungwa na lukuta Kabila na basoda na mbongo na bana mure surtout bana mure umubambe umufuate umukamate umunafunge ngai na yebiswahili te na yebilingala na chiluba surtout ndeko na biso mukongo ya yebi ata iminasema te ale umubambe mukongo tsoya koyoka mukongo ndeko ya mwanasemi oyoko mubambe unafunga balobi nini okeyiko kufe pa ya kalefu mutondo sikoko défendre ndenge nini Swahili oyoka kate lelo Swahili silite Swahili sili yango saisa epa yebisaki bango GLM lelo naza ko confirmer soki ozana tembe ozana poto benga bandeko na yo na Kishasa aotinda bango bakokota GLM ndenge balingi benga bango tinda bango na kinga kati bakokota ndenge balingi na yebisaka batu Kabila batu na village natala na yo Kabila na mboko ezaka wapi village natala nga chenga kati kinga kati o chenga kati lelo etikali bayeko benga oyo ne peut pas intimider village natala na Olemba super o batu ba uti wapi baya kotuna ntamwe mwa tala 4 mabanzi village na yo d'origine ezaliwa kitambo magasin ko kamwa te tala batu bayela biso lelo likambo ya FCC abue pia marke na otuninga mituna te Shadari abengani kadima na PPRD kadima pe azui ba jeune ya PPRD babengani Shadari na PPRD moi elegela yote ezali prophétie to sito betango kala tokozwa pouvoir ya RDC ya Union africaine pe ya monde mobile et puis tolobaka pape tena loba mo tokozwa licence ekolela te bato bakufa te soki tolandaka oyo zoba oyo fayulu mais le micro lelo monani te mbele oro Kabila tout biso nyonso na zamba surtout na plateau bateke tolinga to bata mawapi bati c'est bon oyebi mutunde ezana banda kumoko babima bandonge babimaka
ezaka na ba plateau de bateke wana banyoka pe bakota kakuna mbele ozolanda ndako wana okota okekutana na vipere na kati obimi mbango okobata mawapi na plateau de bateke matite zate eloko fayulu alukilaki biso tosila iya zonge pa na bango mais akokite ba déboulonner bango na système lukula mungwa papa ndenge to vandi na yo motema nanga ezali kimia ozomande na vandi na lete banda tongo mais naza kotonda fachi beton union sacrée na union africaine et na izo biso vérité naza kotonda ne moninga yi awa wo chomba cha kabiola na tumbele tubishi ya sevegi na pesa kwa yigete nanga imbote avant to peut-être que dossier Vital Kamerhe parce que babi fois poste on a premier ministre to débattre on a yo ouais ça dossier à suivre mais avant on a apprécié un merci et pas bandimo nene ya. Le Congo ne tombera jamais, votre seule chaîne de l'information dans 4 coins du monde, tous les diasporas, en Océanie, en Europe, aux Awa, plutôt à Pied Bango. Le Congo ne tombera jamais, votre chaîne spirituelle. Bien, biso le Congo, et ça Congo Yaka. Oya c'était parce que Oya c'est ça, Obo, qui peut imposer biso Yaka. Oyaka. Bon, on a comment est-ce que tu vas débattre sur la Syrie, on a des détails. Merci Bengi. Et pas il y a Pichou Nachoul, l'impératrice depuis Mbokawana. Merci encore na Iguette pour fumer la main de Dieu. Moutumoko bien au Wapelongo. Na papa de papa langa l'immortel papa John Kesse et le ngona Nella Finda la patrona. Mukuse moko ya bien taille moko ya mbiji. Présent. Le lot qui encore moi sango moko ya koyibama na kati na ekete fuma na pesa mbote ekete na Nella Finda ozali abonné Nella Finda na ekete fuma bolanda pasteur Ali donc pesa bino masolo bo s'abonner makasi na chaîne awa lisungi na bino nde ekoko bisabiso toko mabato yango wana nazongisi parole pa na yo posali tomoni lelo dossier ya ministre enseignement primaire secondaire et technique Willy Bakonga oyo mwana bino IDPS aza vice Didier Boudimbo Tubwanga tomoni encore Matata Ponyo Mapondo dossier Bukanga Lonzo pasteur Aye tu peux tellement solo Siriango bolé mbongo oyo chaque fois car na carte gouvernement na biso ni osala bloc au moins na seka pana tunanga oseka pana na oseka kanda na seka longe kanda na seka kanda na seka longe c'est-à-dire quoi Yesu na bayokoli na Yesu asia kufa na kati wana batu ya tembe pe bazalaka basila kite bandima kite balobi il faut to mona bachaka misapi na cicatrice nde ba mona kike seka zaye yango ndenge moko na bato oyo bazali sikoyo na pouvoir ya Félix oyo marqué gouvernement sikanano bimiteka ya kala oyo bazana batembeke est-ce que justice ya Félix yo sala musalo bien sala musala te justice ya Félix eko kango bien ko kangate justice ya Félix eko condamné te puisque justice ya Félix ezo bomate mais ezo kanga ezo condamné ezo sanzisa batumba mbongo nde omoni Willy Bakonga wana awuti ko sala mikolo ndaki samuke lobi Jantini Ngobila Mbaka papa mbote marqué sana pesio mbote félicitations na maloba wana ndene yango na zolo basikoy na pesio mbote Jantini Ngobila Mbaka lobi boy botika ngai bozo yebate bozana misu bozo mona te bozana matoy bozo mona na gouvernement ya Fati oyo yokende koyiba na gouvernement Fati oyo tokangi zando yokende kota na zando botek so za mobali kota na zando tek Jantini Ngobila Mbaka abangi maka na kosembola yango na malembe po batu o bazana tembe bayoka tozokende wapi pe Kamerhe Vital akosuka wapi Kamerhe le loi sengi encore au procès a sengi ba juge bazonga encore au sambisa de ce n'est parce que azomona le so ministre premier ministre a perdre le sika na yewana fondé abima premier ministre président Ayi le loi Kamerhe osenga poste wana parce que aloba solo ka yango avant nyon sur le détail doto yeba le dossier ya Kamerhe za ndengeni papa nalina lo babusko tolo batete reposer le Kamerhe ayibi mbon 15 millions to kangisa ki ete bato FCC bato ba bimisi secret wana Kamerhe afingisi mokonzi mboka pana 100 jours
bambongo ya sote moton kamere bayibi mbongo ya bandako mais ça fait préfabriqué. Oui bayibi mbongo mutu aza directeur ya cabinet ezali kamere tolo batete reposer bayo bazali banda ya mboka balanda lokola baikete fondi wana balanda bien ozo comprendre lelo justice elakisi vérité na busolo na nzoto ya kamere na nzoto ya mundele wana nani Jamal na bazaki 3 na mususu wana muyime ekeye tout d'abord Jamal awanga na ibi kamere te natikala to komona yete likambo ya kamere na lobi bakangi bango misatu sikoyo toloba boye kwanga tutikila bateke politique eza ya IDPS tant bato wana bakomi kosambisa bango eyo komona na ki kamere bayebani na Jamal na oyo tututu sikoyo na lina loba boye sikoyo bino bozolo balibanda ke bazotika kamere balobaki le 15 ezali sous le 15 te bapesi date te date oyo bakosamba epesami te eyebani te puisque balobaki le 15 mais le 15 ezali sous le 15 te yango na lina yebisa bino boye monde mobimbe tali justice ya Félix na zoto ya kamere na Jamal na mususu wana sikoyo bolobi ke kamere azobima aya kozwa premier ministre na lingi na yebisa bino boye botika lukuta botika kokosa bato tant kamere akobima aya kozwa ki premier ministre sikoyo justice ekotimai Félix aza suna mutuya babimisi kamere il faut babimisa pe Jamal aya kozwa pe burgomestre ya commune ya Limete il faut babimisa pe Muyim aya kozwa pe burgomestre ya commune ya Kisensu sikoyo justice eza wapi place wana puisque justice ese kati oyo 20 ans oyo soki ba 25 ans basi bakati oyo ezali makelele ya bakilia na bango ba maître avocat po bayeba ke oui basalaki musala mais nazo confirmer bino kamera kobima te so kamera bimi nazali kaka na 10e awa soki Jamal bimi nazaka na 10e awa babi misa kamera na prison 20 ans justice ekati aya kozwa ki premier ministre po kamera ye atangaka classe ya ki premier ministre ye moko wana nasi na pesi bino réponse bo pesa nga kanda te nazolo bana malembe biloko wana epesa biso ba musu kanda tant tozo yokango bato batanga te puisque biso nyonso toza ndenge moko te bato bayebi politique te nde baloba biloba wana tango il faut que maire abima soki président changer ki directeur ya cabinet te mais président changer déjà directeur ya cabinet mbala moko bakende kozwa kamere na prison iyaka tukutuku ende kamere bukalengo batatu eba na mweba mbobwebo bofu mofuila aso mbamo kwasa bo premier ministre keba na biloko wana ata ye Félix on peut akozwa biso mabete yo ebita akozwa biso mabe hein azali apona biso batu tiete balobaka bantu mukalengo wa bantu c'est-à-dire mokonzi ya batu ya mokonzi jamais azosala busala pona banzete na mabanga te hein tokufeli bele mama wana kufilo bya kei famille na ibatikele baolela kamera kufeli nani biso tokufeli batwao tozana moko wa liso etikali chufo nono awe liso ebima azali awa kamera kufeli nani po ba pesa e pouvoir siko eloko wana tolo banakanda po na nini tangu ya soti mouton soki ozalaka mobali te mutu akenda kanzela ya Chine ndenge bafinga ka Félix il faut la mobile pour kanga motema il faut la Félix ou bien papa na Etienne mais si vous allez lokola batuno sur motema moto yebi combien bato babunda pona nani pona Vital Kamerhe lelo bakende kozwa Vital Kamerhe na prison 20 ans tuku Vital yaka premier ministre yango papa nani alobi ndenga botika ba histoire toleka na ba histoire mususu opesa nga kanda na ya koloba bilobalo batuzana ba chaîne par exemple président li que dossier Vital Kamerhe rezongi encore liboso bar pour tomber liboso ya bazuzi okosenga bazuzi wana nini babakisa pona dossier biso tokokipe biso base tokipe ba jugité tokipe sous justice to attaquer président de la République pour nini yende garant de relation na minute union sacrée ezali 50 ou bien 75 ou bien 80 eza 100% Fachi Yemoko ministère nyonso ya Congo eza na maboko ya Félix aho nazoloba nalobanga la batu so baboya lelo ba ko ndimanga premier ministre de la défense tout yende azana
yenda zo kamamboka na minito baye ko bakisila komi mukonzi union sacré baya ko yoka na monde ou bien Afrique au Cameroun puisque c'est la première fois bakanga directeur ya cabinet na Afrique comme RDC batutu bazotia matoi nini ezoleka kuna baya ko yoko bakatela ki event batiki ye papa tokobima banani hein akobima te na mukuse akobima te so abimi base tomboki so caméra bimi nazo confirmer yo nanga yo bokomona nga ya wote mukolo ngo komona mutakala ya batu na balabala mukolo ngo komona ebongo ya batu na balabala wa président tomona ki président AI ya UDPS Jean-Marc Kabunda 520 gigas on appelle ça qui intérêt 1000 gigas Aki Bongo destitué le vice-premier président ya Assemblée nationale le lokaka au cas de motion contre ye bon peut pas voter qui a zongi encore au président vice-président nyoswana comment na mutora longwa qui a zongi ni va trouver ceci à bon il y a un nouveau panaye parce que balongo là qui est déjà ni va trouver un bon panaye na pesa que moi lycée c'est moko mais na pesa on c'est les loya yolobi ya moninga Kabila na batuna ye bayebaki politique te tango mutu azokende kobala mwasi alukaka chibanji Chibanji c'est-à-dire le kola moko nazalaki Chibanji ya Kabila na Olive Lembe témoin côté ya ba papa na côté ya ba matamba pesa mbon nde 520 jika Jean-Marc maître nageur yende azalaki koloba côté ya ba Kabila ya FCC azolo ba pe côté ya Félix aki alobi côté président tala président TCA mais likambo eye kosala eza nini bango bazalaki koyiba ndenge toloba likambo ya Vital ayiba bandaka la tango aza président assemblée mutu aza contrôler azaki te ndenge matati ponya mutu aza contrôler azate siko baye na muyibi wana pa bayiba tamba komi bayiba 520 giga lobi non oyo te oyo koleka te eza muyibi te bamoni balo mutu aye ko kale biso moye to yiba ezate bakoti makita na bango moko baza ba témoin na kati wana balobi to benga na muto te to lokaka moyen to solola na ba mso balobi te alungwa tozana ba soda to ana mbongo to ana majorité surtout majorité tozana majorité tozana tout akende nazo yebiso 520 jikazola nanga bien na kenda ipa na 2 jours wana liaka te amelaka ta zaka ko sambela nzambe sambelaka business asambelaka na ebiso bon Félix asambelaka siko nini elekaki ta pe balongoli alobi nzambe yo nde opesa nga poste oyo nasalaki cité na bomi mutute boy na yo ça va ekende total bako nager kaka sans mai yo tango nager sans mai okozoka na tolo nyonso na potopoto nde yango moni banajaki tango banager nini eleki kuna pouvoir na bango pendant 18 ans et c'est silaki nde bazaki na matoi na miso komona te babosani ke Kabunda azali proche ya président de la République Kabunda nde muto pesa négociation et Félix et biso tango ga balongoli ye pa tomboki négociation aboué bien masolo bebaki nde wana tango ebebi ale tokei bango batikali négociation et majorité président lobaka boy na poto soki na zangi majorité ou bien na raté majorité na ko dissoudre chintaka ni wochu na ko dissoudre ci parlement oyo bosani yango siko yango négociation puisque bango ba yebi diplomatie te to jouer diplomatie to bendi ba député nyonso siko ba komi to pesi bango mbongo biso to pesa ba tombongo ndenge ba tondi tuna nani ba pesi ata 100 francs mais ba yaka jour au jour eza diplomatie Kabunda beti président beti yangwana tozi majorité yangwana tozi papa mboso amoni tikana landa aya mutu abanu no amuluba te travail bandaka député Mobutu mais bulamu na ye to landa bulamu oya travailler kala moyibi omoni biloko huti ko sala te elunga lukam asumba diare na ndako to yebite so akufa lobia baba moi sinena mwana yebite bomba bango wana tambwe mwamba wana ilunga lunkamba te abi mosa ta mama na za kuna te akufuta mbongo 4 mois mwasi balesena mwana yango wana 520 jika azongi na ebonge wana na pete tanto koti na parlement na tongo tozalaki na 304 députés déjà tozali na majorité ke tokoma na 11h tozui 477 comme députés 72 députés déjà tobeti maboko
yango wana moye baloba ezate Janine Mabunda kiti oyo ya bengana kaka bunda lelo kabunda avimbi na kiti avimbi oyo papa oyo musicien nyoka longa yimba vimba papa vimba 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 yango wana bazo comprendre bazo monela isko na télévision bango tout ezala Janine Mabunda ezala Ntambwe Mwamba tout na télévision na vidéo muto kokoma ta na porte à parler du peuple lisusu azate nani akolekisa bango yango na ebiso lelo ya yo lobi ya moninga. Pasteur Ayi, tu comme vraiment na suka ya émission na biso na Congo na le Congo ne tombera jamais. Juste une seule petite question à vous poser. Oko proposer mokonza mboka ou bien tant que doyen ya politique ya mboka Congo. Ozo cibler parti nini? Parti politique nini ezwa poste na premier ministre. Tant comment mo juste parti politique na poste premier ministre. OK. Nelly la main de Dieu. Et il get na pesi bidombote numéro plus de 240. Numéro wana soko bengi okozwaye moko direct Pasteur Ayi na ba détail tout même la Facebook bazali. Plus 243 9 91 30 87 77. Plus 243 9 91 30 87 77. OK, tozo répondre na question. Olobi que lelo ceux qui quand c'est bon, avant de poser répondre à la question, c'est même deux mots d'apprendre, m'excuser pasteur. La PC merci mingi na agence de frais Sakata Express Cargo depuis Italie na ville ya Naples et pas boss Didier Sakata papa moko bien sur la kitoko makasi ba veste c'est quoi. Merci encore na le président correct du pastorat docteur Lévi Walelu Johnson papa moko bien makasi. Merci encore na secrétaire général le docteur Omari, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, a dit la Bible. Merci encore Nanela Finda, la patronat Mukuse ya talo ya Mijimute Manevitoko, Antalikanga moko, Babiche ne obe moko, bokoto. Nanela Finda. Awa IDPS bilengo wapi Nanela Finda moi ete. Yaka. Oui. Non. Oyebi na ebiso liboso. So bakangeli libanga 13 kara. Okomika ko side puisque Félix a outi kopesa biso bukonzi ya Union Africaine. Siko nazala na kanda. Na ebiso nini? Banda tongo tolete mais tozaka na ese to sauter lokolo to bana mbisi na kati ya lisi ba mai. Na kozana na memona sengote ebele ya sai. Okomona Kabila mwasi akomi koloba aza soda amwasi te. Abangisa banani? Ye moko levele menazo banga. Oyebisa lobi Kabila soda azolela ndenga zawana. Jikaka Chinarambo. Na baneli question nanga. Ma question était celle-ci. Pasteur Ayi, étant que doyen il y a politique ya mboko Congo, to benga bongo héros dans l'ombre. Tobi ba histoire na yo au mona batu oyebe ba ya bongo na IDPS ba tika yo zakaka. Okolinga parti politique nini? Le gouvernement Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ou Kantombolo Fachi Beton Piné à train si Zukutoluka et bongo poste oya premier ministre. Félicitations. Na sepela no makasi marqué okimanga mituna no ezaka bien po batu balanda bayo kanini. Oui, bon s'abonner mingi na chaîne oyo. Puisque chaîne oyo bola na uti na internet et puis na banzi chaîne oyo komi pe pa ya Yesu hein. Eza musi monango. Puisque Fachi yango to loba yo nandu ba funda Yesu epa ya Nzambe te. Ndenge pe Félix azaina papa Etienne yo kende kofunda Félix epa papa Etienne ezalaka te ujini buloji ujini buloji bobunyi c'est-à-dire masolo carré Chintunga wo président union africain avandisi na ba président nyonso ya Afrique oya kosa su 40 ans 50 ans azate ayiko sisi histoire wana et puis guerre na Afrique eyiko sila to konvie lisusu poto te biso moko to kokomisa poto na Afrique yango mwana bato wana azawana yo moko zwana no déboulonnement ya Kabila na bato mutulukula Tambwe Mwamba to bat yo lobe yango to batela mwasi na yoka son 4 mois ko lesa ko melisa ko lalisa mwasi akofuta wa mwasi mwana wana za mwana na biso te ye moko akofuta yoka son ko funda ye
akofuta nani Shadari akofuta lupangu ya leta bebi panzi. Shadari ne peut pas intimider okoyoka Maître Kimono songelio maître Kimono okofuta aweza leta ya peuple congolais bazongi na droit na bango o bazako lobo o ba belge baloba o boy baloba papa Kimbangu a congolais jangenda a congolais oyo premier ministre nani Lumumba a congolais mais bino bokosela ki bango baloba ki muluba kozwa pouvoir te oyo azana pouvoir muluba te et puis a sauter à pays noir Afrique bon ke bana yo pratiquement là il me rappelle mon téléphone ça plus 243 9 91 30 87 77 plus 243 9 91 30 87 77 Pasteur Ali Mwana 12 ans caméra ko bimate bozala ki meso caméra bimi bobenga ngai to solo. Pratiquement arrivé vraiment à la fin de notre émission, émettons depuis Kinshasa votre humble journaliste Mwana Congo oyo tolobaka bongo kotanga mingi na kotanga bien ndenge moko te. Otanga na mingo za ba diplôme belé mais o atanga bien tanga ne mukie ala makambe be na mutu alekio ke babaka mwana mukie o voyager trop ayebi belé ko kamukola pa mingi na sa tela sa lipango na bango. Na pesi merci mingi e pa ba diaspora nyonso na 4 coins monde o balingara bongo le Congo ne tombera jamais. Merci encore na héritier Wata ceinture noire maboko trépied o ya bongo na sima caméra. Merci na Amiel Kabongo Giscard, merci na Dorcas Ngoma Lipa Moto Mbiji. Merci encore na papa des papas, le prophète, l'apôtre d'amour, l'immortel John Kessé, papa moko kitoko wapi. Merci et pas ya Mama Shilda, la femme idéale, et longo Naya Pichuchou, l'impératrice, Mutumoko kitoko makasi. Merci encore na Iguette ou l'info. La main dédiée, le Boko Wanzambi. Merci encore, na Biotou Bandarabiso. Ne la Finda, la patrona Moukoussi à table Kitoko Makasi. Bon s'abonner, bon aimer, bon liker, bon commenter et puis bon partager parce que chez les autres Belemoko, le Congo ne tombera jamais. Bye et à la prochaine. Merci. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israel Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste, 3e millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais, défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Yahweh, sunga peuple congolais bitumbo tozobunda, ezaya nzotote, ezaya molimo. Archevêque Koutounou Fernando, Yahweh, sunga Bishop John Makiese bitumbo.